So qui yo tangi buku esanto penza ne bandeli wana na 4 mobimba. Oko sosola. Et ça uniforme monene. O masi atika ikat na bana na ye. Bisa bilambo ba umna nzambe balati te. To ba mama diago balata na te. Kasi zandi bolingo. O masi ali na mokola lelo. Ameba na nzambe. Amen. Kasi Yohani akomaki buku oyo na 19 kososo salibota ete biso toza na devoir ameba na nzambe. Mais bolingo wana ebandaki pa na ye moko masi ya Yesu. Nzambe utasaki mokili. Bible lobi ete kolo alingaki moto alobi créons l'homme à notre image. Bosembote. Akoka pe kosala moto ka bongo. Utuli apamba sa molimo. Ati souffle de vie. Etambo lesa vie. Tango na mwe kokufa pe sili kozoli potolo. Mais libota Nzamba sali moto éternel. Ameba natani. Eza mabomba ni. Mingi ba comprendre bate. Ete mutu aviva ka seko na seko. Po ete Nzamba sali ye à son image. Okotika posoyo. Kasi molimo na yo ekobika. Pamba te bandeko okotanga na buku ne santu. Lazare mutu na pasi na mokili. Ko se contacter kana biloko yo mutu na mbonga zai kobwaka. Ameba na tani. Amen. Kowela na bambwa. Kasi tama kufaki Bible lobini molimo na ye ekendaki au sein d'Abraham. Ameba na tani. Amen. Akeko vivre lisusu. Bongo moto ya mbongo. Kwa boye go suma na mokili. Wa zama di bolingo. Bible lobi akendaki wapi? Na lufelo. Ameba na tani. Na moto. Yipa ke vivre. Bandeko. Mingba lobaka tout est pas ici-bas. Non bandeko. Nya se futa manga awati. Misu Nzamba réserve ngo likolo. Mutambongo wana make mabena ya futa wana mokili. Mafuta itakufa ki mutambongo make futa ngo likolo. Ebele pena bakonzi. Watu na mbongo lelo. Omona sali ba guerre sali bitumba. Lobi akufi na ye. Afuta mo te. Make futa ngo likolo. Mutoze éternel. Keba ozolona na se. Kozanga boli. Obuka ngo. Atezo mwana za malamu. Nasalaka. Ana salaire bien. Banika ba contribuer. Kufuti la kolondako. Bongo yo. Ameba na Nzambe. Amen. Matsi ya Nzambe ye moko. Abandaki bolingo ya liboso. Alibitila sala moto na image nanga. Nani bolinga eleve oye mo baso ye kusa. Akuka na ye. Azali. Bolingo ya liboso ya solo. Asuki wana te bandeko. Muto ye mo peka sala ki a trahir ye na kozanga botosi. Ali mbuma. Liwe koti na moki. Kozanga botosi. Mena bolingo na ya lobite na otika mutu ka bongo te atindi sumo na ye bandeko yo sumo na bolingo na sena moyo mo ano pinzo goti héritier na yo oyo zo tela motema lelo ko mo présenter na biso abato o mwana ngai na kolisi Nzambe wana ndini akufa atindi mwana ya kufela yo. Wole maliboso de na 19 wana mo. Kola l'action nzela. Tamba bengi yo te bandeko. Abengi yo disciple na ye. Ndo mo fandi wana mundi minyoso asa disciple. Pamba te avant Yesu apona.
balanda ke luka bayekoli. Amen bandeko. Amen. Ndenge ufandi wana. Basaki ba disciple. Koyoka liloba na Nzambe nde ufandi wana soyoka. Kasi bato wana bibelobi avant masiya mata kende. Atike bona chambre haute. Bazaki ndenge ni bana Nzambe. Bibelobi même passé. Même idée. Yo tasko l'église. Yo mwana Nzambe. Vous avez une expérience. Quand tu n'as colo, il y a au Christ, il y a Yesu, ça fait combien des années? Tant que tu as un bon macabre, tant que tu as contribué à pour les lames, tant que tu as contribué à foutre la colossale. Vous avez un cas. Vous êtes bossé. Ceux qui bango, moi, quand tu as bango, vous même pensé, même idée de la bango, vous avez qui t'a dit. Amen. Amen. Yesu na ngolo na ye. Andimi akufa pona yo. Amonika amoto. Amen bandiko. Moïse a tika 613 lois. Na 10 ans Nzambe pesaki. Pesaki combien? 623. So tangi ba mibeko wana. Yoko mawata na 10. Ataka 10 Nzambe pesaki. Yoko mawata na 5. Na bolingo na Nzambe yeko sangisa. Apesi muto stratégie. Yako tosa mibeko na nyonso. Yesu alobaki na yeko longola te. Amen bandeko. Amen. Koloba te mibeko ani za biso te. Te. Bibelo bitango nyonso kozanga na bomo mibeko etosama. Ako na biso atosaki kambi. Bamune loboko na kolo. Ndebe ile lo masi atiki yo ta. Oti su nouvelle alliance. Kuna kubate le kambeli wana olingo. Kusimbana. Et en misanga Seigneur, et ça moko tu passi. Ta bon monayo. Amen bandeko. Amen. Saoul azali mokonzi. Tango David aye, ayo mosala plus, koboma plus par rapport au Saoul ando sala. Amen bananzam. Jalousie kotaki. Tala bolingo. Saoul abote mo ani moko na komba Jonathan. Amen bananzam. Jonathan c'est qui camarade de David. L'amour triomphe. Amen. Amen. Jonathan a moni que tata na ye Saoul na boma David. Amen bandeko. Tale tumba. David abundisani 7 ans. Na pasi na bukima. Na bapishom 59 ono zotam. Na bapishom 13. Nous avons 3. Et il y a un bain de pensa. Amen bandeko. Amen. Kasi lokola Jonathan a sosola ki bolingo. Et l'équipe a relation. Bolingo. Et l'équipe a sacrifice. Abi akimisi David. A trahir même papa na bango. Abi David kima katata solo ka bomo. Amen bandeko. Amen. Nous bosango. Bona bolingo. Ndeko akufeli. Yozo fete. Anda kuna yo. Oh bibi zulu baite. Ili yuko tumalango kena anda kuna day kina fete. Amen. Amen. Ni sumu bandeko. Ili kiliwa. Na bimite na saka na bolingo. Amen bandeko. Amen. Poete. Liwa. Amen bandeko. Paul alobaki na Philippiens 4D. Ete pour na biso ba na Nzambe liwa ku tezana moken. Po ayebi ete alongwe na mboko na pasi biso ko kotala ka lisumu akoisami. Ego membe na lufelo. Kasaki ne siko ko sanzola, esiko ya kimia. Esiko nzale zalakate, malade zalakate, koloke zalakate, bali ya famille zalakate. C'est du sous et kabolo na sauce.
Nzambe. Pour ani tout ça na mabe. Pour ani lolendo ezala. Ba le kumu ekotikala. Mokonzi mo azala na zai babengaki seko na seko. Bakunde kutu na mboka wana te. Bakunde libanda ya mboka. Baluka basangisa mokili. Bazana ba armée moko. Basuka wapi. Batono basite. Pour ani ko bomana. Pour ani ko welana. Amen bandeko. Ogolo bana moto. Et de ça là j'ai na bosala. Même il y a une semaine. Ogolo bana moto, sala sport, moto sala. Tindika atindiki, tombola tomboli. Mais ko limbisa. Et comme problème. Dans la place où qui misa Nzambe na motema na yo. Nzambe na biso aza jaloux. Akabola bo consignalité. Ana posa motema non à 100%. Yo lilo, tantôt plutôt. Oza mo Kristo. Kasi kazaka na yo wana, ola tamoka dimanche. Olingono wana, ola tamoka dimanche. Lundi, mardi. Nzambe dem ta sala yango. Sosola bandeko, yeba kolimbisa. Tango koma kana pisom 3. Ba ina ba ni penza. Kolo boma bango, yo lo gani kuna. Nzambe panza boma bango, ame bandeko. Amen. Yeba kolimbisa. Tango so ba boma bango, ezana bandeko na fami ba kufa. L'église oyo. Tango to sala programme ya pisom 1 à 150, to sota pisom moko. Ame bandeko. Oui bien mo. Pisom 7. Yango te. Amen. Pour la parole mon Nzambe. To sota mo pe boma bandeko libota. Ozama bolimo na yo na komitombola. Oboya koya kotuna bakambi. Ozoma ndozo bozomifunda. Ozama bolingo. Imemaka borgei. Ozoma mana gefana ndi wana mana gefana na si wana pasi ya fandi no. Nzoda wa bajama ite. Teba osuka kwa mtu na mbongo wana. Lazama nasuka na ngoko takilola. Asepela ki. Keba bandeko. Elo maga boye. Même Sia ayebi mitema na moko. Alors bi busoko soya na ndako na ye ekoyo kotama kabo. On se rappeler na notete, on se rappeler que na bebisa ki na ndeko na moko na se nimi na ndeko na moko. Kotate zonga kende ko bongisa. Ame ba na Nzambe. Apo kotama kabo. Sinon tozo bwaka, eza likabo na Caïn. Keba bandeko. Mon peuple périt par faute de connaissance. Mais les lots, ils ont sous-connaissance. Ils ont ignorance. Pour être dans sous-connaissance, mais ils ont pratiqué. Au yébi que devant, on dit, mais ça pour lingo. T'habites à ce point, Nani. Amen, bandeko. T'habites à ce point, Nani. Il est le même hier aujourd'hui éternellement. Pour aniter, misala na wese kwa na misabo lingona. Pour aniter libota na wese kwa na misabo lingona. Pour aniter mukanda na yoto misala na wese kwa ni kwa misabo lingona. Bomo Yesu yemo akufa pour nani? Pour na boli. Abraham akoka pe okangane misu afanye na nganda mesana. Mabite otona boalika amul ba fatigué. N'a pas monté l'eau comme hier. Amen. Amen. Souvent na mwazo kini. C'est moi. Bilaki. Amen bandeko. Kukasa tita mungu na Nzambe zo mbongo na yo atombo likolo. Kekina pamba te bandeko. Nyo se futa maga te. Nde moli muntu lo bani bandeko. So buka mo ate okebuka ko likolo. Apocalypse 14 verset 13. Misala na yo kopila yo. Ke bandeko. Ya solo upesa manu ya bolia. Usumaka no batu. Yeba kape kolimbisa. Ute bolingo. Eza na misali beli kati na yango.
Olimbisa. Ok, kobondisa. C'est ça bolingo. Faut soutenir Moussa Nzambe surtout. Vous pouvez s'en montrer bandé. Moutouana au fin gabi sous. Ago tolayo. Ago bossa nango. Nzamba bossa nangate. Mukolango. Iso azoma kipo na Lazare. Amitié. Kuna kende. Mukolango kutu. Voilà, c'est que ça na bolingo. Bible dit Jésus priera. Tant bolingo. Yekutu Nzambe. Maleli. Yeko kwa kubondisa bato bana pasi. Yeko kozwaka likambo ya moto koma ya yo. Bible lobi oli basela yo yo besela mo bato. Conjuguer verbe aimer. Amen bandeko. Amen. Conjuguer verbe aimer. Alobani. J'aime non? Est-ce que Alobara aimez-moi? Non. Kozela te basela yo. Vérité à l'eau. Yo bana kosela baninga. Nzambe kutu Adam tasake mabe. Isinga Adam tafuka masina bolimsi. Nzambe mtabanda kiboli. Atindi mwana yo. Kozela te. Ata basalo mabe. Ata bafinga kayo. Okoma mtabitambala. Mutalufila. Mtabaveste. Mwana nouvelle alliance. Boza mukie. Amen bandeko. Nzambe azana bosa quantité te. Ana bosa qualité. Bazaki beli mazoeka 12. Pesoko bébé comme le rôle à Yuda, va remplacer yo. Puis le bafandaki pour ba remplacer. Soko bébé le va yoga yoga. Olandi batana bazoma sima, les salaires individuels. On va remplacer yo. Pour kasate baba ni tila du vide. Masi azolo ba baton di sanga pamba bo. Non. Seigneur zolo ka bato ba kumisaye na molimo pe na solo. Lakisa ngoni mona yo. Tika komboni koma. Na kaya sal kozanga ngati bandiko. Kozanga loko kopesa masi ate. Lingaka komboni koma mama. Eko ngolo makuto abate, amafutira ndako. Kote kosa déjà bato bolonani, oyebi yango. Et il faut qu'on défende le Seigneur na bino. Mokola lelo, masi oki maikete. Kasa yo te yo bolingo. Iba kolimbisa osimbana ndeko na wazaka ndeko ya libota te vrai ndeko yo afandi pembeni na yo po te besoin ba être tozo former corps à Christ. Tala so loboko ata musape apambe suti bon na motema na makolo na matoi na mutu ezana kimia te mnoka boya kutu kolia apeti kimi social muninga pesa ka sosi na yo. Uniforme ya mwande masiya yo te lelo. Tango simbana. Tango za la même idée lo ba yekoli. De molimo na nzamba kokita. On saba miracle. Ako tombo la bino, ako telemisa bino, ako leto la bino, ako pambwama na molimo pa mosuni. Pe ba telibana ba ko mona. Obenga ba ngutu te. Pour l'église yo, reno sa campagne te. Kana misala. Bato bakomona kaka boye molimo na Nzambe ye moko azosala campagne l'église na ye. Tika bango bafingaka yo, tika bango batolaka yo. Etant bakomela bazwa problème kende bondisa bango. Oteya bango. So opesa mbote te na quartier bandaka kopesa. Voisin na okipaka te bando okipe ye. Teya yata na mbote wana akolando akoluka ye basekret. Amen. Oyo etika boka molimo. Boto na kombo na Yesu. Santo, santo, santo. Yahweh seko na seko. Santo, santo, santo. Yahweh seko na seko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe mosuna ngwa nyonso oyo azalaki azali pe kozala seko.
Oyo ki mori mon ensemble negelati évangéliste. Amen. Amen. Voilà kobimisa ba détail ya ndenge na ndenge ya mori mo santo. Moto nyonso alandi yango na kati na limemia. Oseme bosembo te. Bosembo. Mori mo santo esprit ba détail ya ndenge na ndenge. Oyo elongwaki na mitema na bayike. Balongolaki yango. Te ya lelo ezali te ya moko yango babengi yango base ya bokonzi ya likolo. Okoko bondela 1000 puissants, okoko sala batingo ya ndenge na ndenge, kasi eloko ezali base ezali bolingo. Bato babungi bolingo na elambo ntango tosalaki elambo na nganga na Nzambe masi alabisaki furi ya bolingo na kati na elambo. Mateya toyeba kite biso ba saponi. Abe balingami. Amen. Donc ani moli moselo baki na kati na elambo. Pona kola kisate yemoko Yesu andimi aya kosopa makila na ye pona yo moto ezali boni. Tala motandi baba beta e ba sete. Amen. Amen. Babete basete nana kolinga na kati na biso awa animate babete ye basete beta musu mwasi na bana linga ka mwasi na makasi. Amen. Bo babi bokote na libula mwasi akolobani tu rangana likokite bosembo sembo te kasi Yesu andimi akufela biso na kati na ko. Amen baninga. Amen. Kobelema na ndako na Nzambe ezali bolingo. Moto pa l'église komi kilo. Est-ce que bolingo na Nzambe elongwe kati na yote? Amen balingami. Amen. Awe komi na poto awa susu na poto na Suisse na biso awa. Amen. Akomi sa ngolo la paradis lo kani l'enfer. Moto pa l'église komi batindika kai kotindika. Amen. Ba benga ko benga. Amen balingami. Ndai wana la paki liboso na Yesu sala ki alliance. Amen. Tango botamaki. Masi azolo batango yazo te ya wana. Azo pesa nge inspiration. Tango botamaki na libuma mama. Okutaki nyoso Nzambe sa asali. Amen balingami. Asali mo pepe. Asali babengi zamba atie banyama na zamba. Asali mai na monana. Nde atie bambisi. Asali biloko nyoso na kati na mokili. Amen balingami. Tala bolingo Nzambe asali kati na yo. Nasi matango yo botame na libuma mama. Oyaki na ni elamba. Amen. Tango botame na basiba beti mamba ta olili. Bosembo sembo te. Amen balingami. Baye balati bani ba complexe makamonyonso. Okomi ba komo meliso ba se mabele. Mabele longwe komi na bibero. Bibero changer. Bosembo sembo te. Bosembo. Tala bolingo la mama zo la kisakati na nzoto na yo. Amen balingami. Tango mama aboti yo. Azo ko kipe yo. Bolingo pe bolingo te. Kalelo mwana koli aboseli mama na ye. O mama na kobeta yo. Bosembo sembo te. Basale wote na poto. Sozo na poto ta français. Amen. Maman désolé. Papa désolé. Amen. Mboka désolé. Bosembo sembo te. Aboseli de mama tcheke na libumu. Amen. Wana ze mezo te uzama mama na mabele amela asenga mabele ni babenga mabele. Mabele mabe tondolo mabe. Amen. Ze mezo ko tungisa. Bosembo sembo te wana mwana mobale na kati na libumu. Amen. Mama zungima. Tango su mama mwana soko bela. Bosembo sembo te. Mona fier. Kobota passe l'hôpital on a sali dans mususu 2 heures de gabo karaté dans la salle d'attente. Amen. Maman nebi. Amen. Moi c'est même pas cité. Alors on y va nyonso wala bolingo pote mwana na sali. Amen balinga. Amen. Ti obota okoli. Amen balinga. Amen. Pona nini yo okoteli na mama na yo. Pona nini yo okoteli na papa na yo. Amen. Mama te mtabota kio papa mbele akabasani si papa na mama bakomelo komokone baboti mwana bosembo te yango masia ina tolia mokola lelo amoni bolingo elongwe na kati na moko bolingo na Nzambe elongwe moto pona kobondela aboseni programme mabondeli. Amen. Ye mosane kaka 3 pisomo uto 3 pisomo. Amen. A changer programme ya mabondeli. Amen. Molimo na Nzambe à travers kokobolia azwaki
asalaki nouvelle alliance na likolo bapesi nde molimo mosantu. Amen. Molimo mosantu epesi ye badirective esengeli na moto faut kobondela mabondela 50 ya purification avant bana mabondela na minuit otango wana bato pe ya bamondo wana basobela nzambe na bango yo fallait bela nzambe molimo mosantu moto akoma mabondela ezalaka suscité. Amen balingami ya koma na ye moto akotala babengi nini atala ba filme babe akotala ba théâtre babe achanja bapo wana ne libondeli. Amen balingami wana bolingo ezali piko ezali akolemba te na télévision ayebi bakanya na ndenge bo mikolo ngoku mikolo komi na mikolo sotoka kuna na Congo makambo ya élection akotala na élection babe akoma boye. Amen balingami wana tala piko tala bolingo ezali ngo bona kula bongo bolingo akili seke wapi. Amen balingami abose di tesengeli de samedi fona milengela na prepare ndenge Yesu danga yaki na mokili azaki tango nyonso kokende na ngomba kobondela butu mobimba azo koveye na molimo mosantu. Amen balingami atonda na molimo mosantu ya likolo pota yebi te Satan azali esprit. Amen balingami tango nyonso azo kobondela pote alonga mission oyo tate atindie na se. Amen balingami ya lobi na makomba santu etumba na biso ezali mo etumba mosunité etumba molimo ndenga lobi na kati na Ephésiens. Amen balingami yo zo bondela te ese Satan kokima yo. Amen balingami tango yo bondeli molimo mosantu kopesa yo mabombami ekonspire yo pona nini oyo bandenge ni nzela kotambola oyo ba mitambo nyonso ya Satana. Amen balingami kasi moto akamati mabondeli abwaki bolimo na nzambe abwaki. Amen balingami tango ozalaki na mboka na Congo. Amen balingami butu na moi na kati ya eglize mwana za ozo kobelema yo moko molimo mosantu ezo kospire yo ozo kokombola eglize mwana za okokende kuna na toilette kuna za bamboka Congo kuna aza kobongisa ba toilette ba douche aza kobongisa. Amen balingami bolingo bia bolingo te alibite toilette nazo kobongisa ezali toilette ya Yesu Masia esika Yesu akota atinga na bongisa awa ekomi kele ngana tika toilette na oya bango na kobongisa na bango bakota kao. Amen balingami amen balingami amen ya linginda ke mesala kaka so batine ménage. Amen ménage wana nde akosala bulu oya Yesu kilo. Amen balingami yango yesabi totonda la bolingo na kona za oya kolona mingi akoboka mi oya kolona moke akoboka moke bolingo ebele ezibakebela masumu ezibakebela masumu bolingo moke ezibabe masumu ya moke. Amen balingami lete ya lelo eza lete ya kitoko. Amen moto nile kokabola bolingo na nzambe bolosi bilamba bulumu. Amen balingami kabati batile mitema bango susi ya mokili balongoli Yesu na mitema na bango batu batie baduti na kati na bango batie calendrier na kati na bango bakomi na motema ya pressé. Amen balingami bakomi kosala Yesu Masia na bakaliki na betere. Il faut laisser l'intérêt likolo ya molimo mutu akomasa l'intérêt ya se. Amen balingami saka na kocho mitambo te. Amen balingami bandimi na Yesu bakomi na molimo kopona babengi molimo ya sentiment bafanatique zala fanatique ya Yesu Masia fanatique ya moto te ngonge beti. Amen balingami tala mwana oyo évangéliste na nzambe naso lila otanga soko koteya na lili. Amen balingami naso lila to solo na ye na kati na babengi ba système ba téléphone mikolo na nenga video tala mwana lelo to sana. Amen balingami Yesu alobi yazali alpha omega abiyela ngana yeza monene basali basalite. Amen balingami toza na bolingo bana na nzambe bolingo eloka mutuya na mboka na nzambe omoni ndeko na yo ndenge Yesu abaki na kati na baparabo moto moko babeti ye akwei na mabele
alali wana mabele mutu akotala azali te. Bato mosusu bazoleka batali baleki na bango. Moto oyo asimbi mibeko Bibilia babengi motei sango malamu aleki na ye. Ka Samaritain ame balingami. Atani mutu oyo balalaki bapota pota te aye abongisi ye ame balingami. Azui atie na cheval amemi na kati na hôpital bote te apesi mbongo ame balingami. Na kasai malamu yo bini. Amen. Ndekola kisa bolingo na yo nalikolo bakoma yo bolingo nde fungo la bana na Nzambe. Sala Nzambe na yo bana na Nzambe bema ekuluza molimo mosantu. Amen. Yango loka mutuya. Amen. Bolingo loka clear ya bokonzi la likolo. Bolingo loka mutuya. Batu babwaki bolingo. Bati molima ko ima. Molima ba division. Molima songi. Yaba comparable. Amen. Ekoti na itonga. Wana molima musoni. Ame balingami. Amen. Ame banana Nzambe. Amen. Masi asengi moko na moko bo socialité ya mokola lelo. Amoni sete na eko longola fruit ya bolingo kati na bino. Lelo molimo sande eko lo na fruit na kati na bino. Masi apesio mokumba, be mokamya nzembo, be mosakoli, be babengi motei sango malamu. Ame balingami. Susi na yo komeme kuluza molimo mosantu. Soki yo sala mosala molimo sande toni na sengo. Ka soki yo tiki yeso basi akomi na mawa. Bolo gisa molimo mosantu mawate. Amen. Yango masia ina tolia mokola lelo. Amen balingami. Amen. Amen banana Nzambe. Amen. Esengo ezali. Abita zalo kola bino ba mama na masia. Ndenge boyele tonga. Ya zalaki mama ya bolingo. Akoya na église ya mwana Nzambe, akota na mama po alati molimo mosantu likolo. Akota na mama wana azangi fula. Mama wana azana sapato te. Mama wana azana molimo mosantu zolo bakati na ye. Ame balingami. Akoke na ndako na ye, ake na magasin asombi bien loko elamba, bien babengi chemise, bien blouse, asombi bien kitambala ate na sac. Tanga we l'église, il y a ngane sili, abengi mama wana nenga nkuku. Ame balingami. Kolo na yo molimo mosantu suki yo. Ame balingami. Omona mama wana ke. Oh, kolo pamuna mama wana. Ame balinga. Molimo mosantu epoloje bomo ite. Eko poloje bomo kati na yo. Kasi ba mama lelo bolingo ekomi yako. Bolingo ekomi yako kalikile. Ame balingami. Ah na lakisi pe bolingo mingi ne tonga. Amen. Tiranga pe na pema. O pema komi la passion. Amen. Bolingo zaka na passion. Ame balingami. Galete le binini. Botika kamisa na malamu. Donc misa na malamu bosa la katango nyonso. Wana ko lobaki ya. Ame balingami. Yo lobini. Mingi bazala bolingo mingi. Ame balingami. Ba muso ndenge molimo lati évangéliste. Ya azali mopaya. Bose mote. Mingi bazo pesa ba. Mbonga salia. Bose mote. Moso ya katia kabati mbonga sali na pesi. Boyo ya kaka mbonga sali pesa kati. Amen. Otemi la biso lokola drapeau ya Congo. Amen. Obucha kateka ye mutu moso ya ka l'église te. Akamati mbongo na ye atindi asali. Azo pesa ba dronios. Amen balingami. Bolingo te. Eza libondali. Ame balingami. Muso kola sa bolingo, azola sa bolingo na komi tombola. Tanga mama wana veve azaki na kati na Yerusalem. Tanga makabo. Ba miso bazo tia makabo. Ndenge. Yesu atuni ba yekolo. Nana tia makabo malamu. Ba yekolo ba bitozo mona te mokonzi. Ba ti bazo tia makabo lokwa koloka. Ame balingami. Nde ba biso mona so ba moni mokambe moka yawa. Okomona tala bolingo komi etoki. Ame balingami. Oh bana na Nzambe. Bongo bino na bino bolingo ezali te. Amen. Bolingo ezala nanu na bino na bino. Bible ya vole sandaka moninga lesa na ndako na yo moko. Bose mote.
Yonda bono tikinza na bolingo wala molimo babeni bolingo lokuta hypocrisie. Totika bolingo hypocrisie na Suisse. Molimo na Nzambe tondi na sengo. Masi ala disi afungoli nzela. Banganga minene masi afungoli za evangeliste bakombo sala misala. Amen. Lelo vanisa ngurumia. Moniza bazali pasite tala muso ya evangeliste bususu. Tanga yenga na kontinga. Oh Seigneur. Amen balingami. Les deux évangélistes bakomi na kati na terrain. Eso ko sengote. Bango babengi bango be pasola. Akokene kuna mote mosakola zalate évangélisation. Azali évangéliste ali. Basakole be babimi. Bose mote. Mo batele ba pate passer à sani. Abatele papa. Babate. Amen balingami. Masi ayebi tina tindi na kati na mokolo lelo évangéliste ani atamabele santu. Amona ndeko na ye. Bose mote. Sembo. Masi azana ba phase dele. Akolo ba évangéliste apêché mo péchement. Bose mote. Kasi aye ani atamabele santu. Molimo monsa dile expiré belema na kati na luzale. Na luzale. Amen balingami. Yango masabi ngonge koki tolimbisama na cimetière kuna ne benemi bazali comme les dit ennemi kanga malibele longo kati. Amen. Ennemi likamoni. Amen. Yesu abini na mateya tolimbisa. Amen balingami. Ya kangela mosakoli kanya bo mosakoli wana liko ko binisa mabomba miao. Amen balingami. Akoma moyoka mosakoli akoma na mikif. Akanga mosakoli na mikif. Amen. Mosa va passer bien bote boy. Amen. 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 Donc la Juda dit, avec Yesu a passé bote boy. Avec Yesu bote ateki. Vous savez bote. Makambone sila. Tango Yesu azokote a monter à tei, azote na molimo mosa. Yo sepela. Kometa libakute bana na Nzambe. Amen balingami. Molimo mosa ti mutezola te ya bimisa mabomba mi. Yo beta libakupo na nini? Osala ba calcul pour la nini. Molimo mosanti boyambi eza molimo likolo. Ba pesibino molimo mosanti. Awa bazaka classe de po ozo diplôme ba pesa diplôme. Ndenge tomona na mangomba mosu ba pesa diplôme ka ba pesa molimo mosanti te. Bose mote. Awa ba pesibino ne molimo mosanti, molimo na mayele, molimo bososoli. Yango masia ye mokola lepo na kopesa bino bososoli. Tala moyibi na kwa. Ayaka lingomba te. Amen balingami. Amen. Mosusu wana rubi yo obandako bingisa bato. Obandako sekusa bato. Mi bingisa yo moko. Pe bingisa biso. Amen balingami. Amen. Moko na bango moyiba sosoli. Ami tubelika na kati na kwa. Abi no, biso toza konane ya solo. Biso toza sa bato mabe ko boma bato ko yiba bato. Amen. Ka o aza moyinga beni. Azo na malamu. Tie ya bongite na condamnation o biso tozi. Amen. Moyibi molimo mosantu epesi bo sosoli. Azwa délivrance na kati na kwa. Ayaka na lingomba te. Kasi a vu délivrance na kwa. Abi Seigneur, kanisa nga soke na paradis. Molimo mosantu tani ye. Yesu tani ye abi. Ndeko, lelo nga na yo toza na paradis. Yo za na lingomba. Butu na mo dimanche na l'église, koya mabondeli. Soko koti na mboka na Nzambe trabe litomba na. Tozoya pona kokota na mboka na Nzambe. Na mboka na Nzambe. Masi ya bili ngomba ya nouvelle alliance kotonga mana bolingo. Yango Nzambe lite ya lelo kolo ye ko limbisa moto nyonso. Bose mboto sudani.